Eza na bato mingi ba ata petite sœur na biso, leki ya camarade na biso, leki ya frère na biso Guy Mokonzi, Karine, omoni neti Karine, neti frère Tengalo. Eza na bato mosusu atanga yango te, mais tala mwana, soki ayambi mutu, ah, émission ezala kitoko mingi. Donc ça dit et puis ba mission ezalaka mpenza osanti ke tuneli ba question na moto azo kitoko. Mais à part ba live na ye wana, eza makambo mosusu asalaka ba live wana mpona kofinga bato bafingaka leader na ye, voilà. Mais baémission na ye, na tala émission asalaka na Wazekwa, na tala émission asalaka na Ferre, po biloko biso totalaka mpo toyeba lokuta na bango, mpo todénonçaka yango. Ozomona, donc ça dit neti ye Karine, faut Nzambe avisite ye. Omoni, ayeba Nzambe déjà, asala baémission ne bien. Sikoyo akotisa mpe bon, nasepelaka nde mpo asambelaka, alinga voyage. Omona batie mpe émission, batie mpe na bandeko bandingi, bato azalaka na bango bazosambela. C'est la seule asalaka yango, amen. Et puis namona mpe akoma lekwa unité de mesure. Akoma lokwa bato bacomprena ke aza étoile. Bon, mutu so aza étoile, seka aza ya Nzambe, voilà. So bato tu baza kosaka, même bamusicien balandaki lokwa nzoi. Et puis soki akamba bamusicien, mission na bango, bayebi yo aza étoile. Il faut alongwa na milieu wana. Karine, ma petite sœur, longwa na milieu wana. Tala bato mi mpe baza koentoure yo mpo oza miel, bazoya mpo nini? Mpo na mafuta nzoi. Mokolo kobela ndenge baotiko, ndenge baotiko, parce que mi mpe baza tout autour na yo. Eza vrai, nayebi deja na kati na bona mibale mo baza bandoki, yo oyebi te, baza tout autour wana. Ah, ben, omeni, ouais, baza tout autour na yo, mission na bango mpe eza ya kodétruire yo. Omoni bato mi bazoya mpe baotinda mpe bango. Omonaka olie mbuma, ale moloto alia mbuma, anozala mila babare te, mila bawera te, na apeke poison na mile na ye kaka. Batindaki kaka mutu atie se mbuma. Alors keba, oza étoile. Conseil napesi Karine Mokonzi yango wana. Soki atie tembe, tokolele kaka po Bano ndeko mobangisa bato fresh. Nzambe alimbisa, c'est la vérité, amen. Voilà, donc ça veut dire parmi bato wana, eza na bato baza mpena na oyo frère Tenga alobi na déontologie, amen. Voilà, neti yo, omoni neti yo.